Boutique bijoux d'or Mossi Elengi. Boutique bijoux d'or Mossi. Voilà, couleur riche. Boutique bijoux d'or Mossi. Boss, voilà, couleur riche. Boutique bijoux d'or. Boutique bijoux d'or Mossi Elengi. Pondu tobu ferme na biso moto atambusaka ekipi ye lelo aza fiere grave totala filme bango toza na kati ya ferme MPBJ ferme c'est ça. Elona mi elona mi te tozokende nga azala makasi boye bosani bongo se pasali musala na ye salai musala na me esili te to esope mpona sima eza te mwanda mwa sima azalaki nango tosala sikoyo baborne oyo nakofuta combien ese ekomi combien baborne deja awa toza na 30 borne oyo eyaki oyo tokule eza 30 kaka eza 30 apart lo ya kala eyaka liboso toyebi nanu te po tokontrole oyo ya kala biso eye nsima ya alobi ezangi 6 donc il fallait ezala 40 c'est qu'il donc il fallait ezala 40 alobi ezangi 6 c'est que 34 kotia oza yaki awa konta combien po déjà bamemaki nga konta ye ezalaki 11 déjà peut-être musu amemaki ya memai mususu ya memai 5 ya mwana ko fungoliti memai 5 amemaki 5 ekokosala ba 34 wana 34 na bango amemaki 5 na 6 kwa contrat ezaka contrat bomoni village na biso bomoni ndako na biso o ndako na biso village na biso yango oyo mama na liyo lobini toza na résidence oyo kinga kati na biso yango oyo omoni kinga kati ya mama bijou kinga kati na ngai yango oyo magré quoi bomoni te bon amoko mpe bomona nga kala mingi te eza kinga kati résidence ya mama bijou kinga kati bomoni villa otala villa nanga bomoni ndako villa mama bijou oyo kinga kati na biso te Roger olakisi bango ndenge osalela baminda oyo hein la Sadiak na la c'est déjà moko o sekani ça mystique hein. Et surtout, n'oubliez pas de cliquer la cloche de notification qui est juste à côté de abonner pour être notifié à chaque fois que je vais mettre une vidéo sur YouTube. En faisant ce petit geste, vous m'aidez non seulement et aider aussi ma chaîne à grandir. Alors mes abonnés, alors mes loulous, je compte sur vous. À bientôt.